na pesibino mbote bandeko nyonso bazolanda biso na midina lelo. Nzambe apambola yo, Nzambe amona bino. Eza bongo prophète wa Nzambi Elonga Abraham oyo azamo kambia église monene communauté ACPC Assemblée chrétienne la puissance de la croix. Eza bongo émission na bino boyebaka kolanda oyo eza Ephésiens 5 et 16. Bien-aimé, Nzambe apambola bino, Nzambe amona bino bandeko nyonso oyo bisika bokutani. Tozolobela likolo ya les cris d'un peuple méchant. Nalingi to sambela pona ko banda émission. To bondeli. Kolo to pesio merci tendre père to kabi moment na sainte menayo yanga bito za nzambo okamabiso to tiki moment on a le boko na bonzambe to bebisi no sur contre volonté na yo. Bonzambe no tel sama en totalité aux za nzambo okamba na disparaître yo apparaître to cinq incarnation na yo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Bien-aimé, tozolobela les cris d'un peuple méchant. Na tel say malam comment Sodome et yebaki kozala détruit et puis naki ko tel ça comment Nzambe ayebaki ko kita pona ko yeba ko détruire Sodome. Na be malam tangu mutazo sumuka Nzambe asepelaka te. Et tangu mutazo ganga Nzambe ayokaka akitaka. Mais ko kita Nzambe bien aimé azo kita na deux conditions. Tangu ba méchant bazo kita Nzambe azo kita. Tangu ba méchant bazo ganga Nzambe azo kita po na koyeba ko détruire. Mais tangu ba yenge bene bazo ganga Nzambe azo kita po na délivrance. Et bien aimé na ayaki kotel sasusu lo lengeni Nzambe asilikaki lokola mabele kaki makasi na kati ya Sodome na Gomorrhe et Nzambe azwaki décision ya koyeba ko détruire Sodome pe Gomorrhe. Na yiki koloba suli kamu ya Ninive. Ninive Nzambe afandi atali Ninive comment baza ko tambola bien te et Nzambe ayoki kanda il fallait à détruire Ninive. Bible lobi atindi Jonas akende po ateya afin que peuple yo baye bakoyo kapepa bongo la mitema na bango bayamba Yesu Masia et Bible zolo ba Nzambe tangu bato ba se repentir ba bongo limitema na bango ba zonge pa na Nzambe et Nzambe longo likanda na ye pe Nzambe ayebi ko renouveler boyoka na ye na libota oyo pe ayebi ko limisa. Bien-aimé, lelo tozo continuer dans l'écrit d'un peuple méchant na lingi ba tangela biso Ecclésiaste 12 le verset 14. Ecclésiaste chapitre 12, verset 14, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit du bien, soit du mal. Amen. Amen. Bible soloba na mukande Ecclésiaste 12, 14. Nzambe akomema misala nyonso ya malamu na ya mabe na kosambisama. Misala nyonso ekoleka bongo na kosambisama. Misala ya malamu pe misala ya mabe. Bible lobi c'est que le mora s'aimé il mentionnera. Ça dit ba oyo basali bolam. Bazo c'est la bongo jugement. Bazo c'est la bongo vie éternelle. Ya Bible lobi boka mwate puisque la mukolo wana koya na mwana na mutu. Batu nyonso bakomona ye et batu nyonso bakoyoka ye. Ba basala ki malam bako se ko pona vie éternelle. Mais ba basala ki mabe bako se ko pona ko kenna ko sambisama. Et bien aimé misala nyonso ko leka bongo na ko sambisama. Nzamba ko zo misala nyonso bilobi ko kama tipo mukolo na tango ko ya batu nyonso bakomona ko ya na ye. Yaya misala nyonso ekoleka na ko sambisama. Misala nyonso yo sala yokoleka na kosambisama même ya kobomba ma Bible bi malamu même ya kobomba ma osala ngo na kata chambre na yo osala ngo na kata douche osala ngo soki wapi bato bamona kayote mais nazo ebisa yo kezana mutu moko komone Yesu Masia amona kayo tango zo ba ki bato bamona kayote yaya Yesu amona kayo c'est question lelo ozo ba décision oyeba kobongo la motema ozo décision bien aimé o se repentir o ya ma Yesu likola vina yo. Bible, si tu crois, tu seras sauvé. Si tu ne crois pas, tu ne seras pas sauvé. Ce qu'on dit, ce qu'on dit, le biko est dans comme Yesu Masia. Le biko est dans comme Musute. Est dans comme Kimbangute. Est dans comme Dangendate. Est dans comme Kunate. Mais le biko bien aimé est dans comme Yesu Masia. Amen. Yesu a kufa passé quoi? Yesu a Zanzambe. Oh, ya vanda na trône na ye. Oh, ya vanda ngwende na ye. Yesu Masia bien aimé. Le big président de la Moussuste, yaya, ozola nanga, nazan direct, na Ob TV. Bien aimé, bongo la motema na yo,
luka yesu adondo na kati ya vie, luka yesu akote na kati ya bomoi na yo. Mama lokolo zu lupangu obandi ko maltraiter ba lokate. Ceux qui allaient te baby, ba to baby c'est ça bana ba lokate. Fulu ezaka ba lokate ne ba tsaka fulu. Po yo sana lupangu obandi ko maltraiter ba lokate, mais ba futa ko mbongo mama. Yaya bongo la motema. Ko sana lupangu eza okota lola te. Ko tonga banda kwa immeuble eza okota lola te. Ko satanda te ke nengo lupangu osombi lupangu otonginda okoti lola. Non. Ba o nyos ba saili nzambe, ba na tolo ya Abraham. Ba o nyos ba saili nzambe, ba na tolo ya Abraham. Bien-aimé, shishime zali, yango mukolo Yesu azoya. Akuti nzetu ezana ki bambuma. Akawusi yango, amudi yango kauki. Bien-aimé, misala nyoso ekoleka na kosambisama. Tangu Yesu ayena vie ya Marie. Atuna date ya Marie te kazana date ni pas concevoir. Atuna date nete, atuna période de Marie te. Malamo ko Marie azoazem. Pourquoi? Puisque Marie azalaki nzete oyo ezalaki na pembe nyamai. Ezalaki nzete oyo ezopesa bambuma na tana yango, ezopesa fruit na saison na yango. Bien-aimé, Yesu akozonga. Tango akozonga okuta yo wapi. Jésus revient bientôt. Bongo la motema na yo, tika ko maltraiter baninga. Lelo solinga obo moninga ozo poste na ye. Lelo soluka lokolo za gouverner obana ko maltraiter batu. Ozu bande kolote bongo na poste. Bien-aimé, cause la gouverner, cause la ministre, cause la général, cause la policier, et sa vie éternelle vie éternelle et ça nzela Yesu Masia. Amen. Bien-aimé bongo la motema. Yamba Yesu Bible zolo wa misala nyoso o muta osala e koleka na jugement. Yaya misala nyoso e koleka bongo na jugement. Ndeko abengisa na poto, ndeko abengisa yo komisa ennemi. Okomo koleka ko finga ye ko tonga ye, ko critiquer ye, ko de n'importe quoi likola comme on a ye. Mais au bout c'est kafuta billet yena bengisa yo polo makishasa oza lelo na France olo makishasa poza lelo na Canada olo makishasa poza lelo aux États-Unis yena bengisa yo mais lelo comme adversaire na ye lelo comme combattre ye ne ko ngolo na mboka lelo comme maltraiter ye ozo ko même libala na ye ozo ko te même bandango bokele mpesi yaya misala nyoso ekoleka na jugement. Bien-aimé nalobaki jeudi passé mutu nyoso za na cédé na ye makamunyo so sala lelo bien-aimé ozana cédé na yo bako telo yango batu nyoso bako leka liboso na jugement oza la pasteur oza la prophète oza la apôtre oza la bishop bien-aimé okoleka na jugement. Bible lobi ange de l'Éternel azo camper tout autour ba bazo banga nzambe pe azo racher bongo na danger. Mais Bible lobi ange de l'Éternel azo camper pa ba docteur et pa ba prophète et pa ba pasteur. Bien-aimé koton église et ça okota lola te peut-être quand ça lokolo te yaka ndokota lola. Peut-être quand ça le col prophète de kota lola bien-aimé Yesu ozonga akuta yo wapi. Bible lobi bako futa mutu na misala na yi yango tangu Yesu aye aka usanzete ba bisabité ko ka usamuté pesa ngona temps. Bien-aimé il fallait bazwa ba fumier ba tcha peme na nzete pour nzete sous croissance pour nzete sous fumier. Amen. Oh message ozo kalelo ezo epona yo mama ozola nanga papa ozola nanga bongola motema yamba Yesu na kati ya vie na yo zwa décision ya kosalela nzambe. Jésus revient bientôt. Mutu nyoso kondima Yesu Masia te obikate. Bible obi wa kondima Yesu te aza déjà kokufa. Bien-aimé célibataire akota lolati eza moment ya koyamba Yesu na kati ya vie na yo eza moment ya ko se repentir eza moment ko zwa décision ya koyeba ko bongola motema na yo eza moment ya koyeba ko yamba Yesu na kati ya vie na yo eza moment ya koyeba ko servir nzambe comme Seigneur sauvé. Tangu Yesu Masia koya okuta yo wapi misala na yo ndeko eko juger yo misala na yo kindumbo osala kindoko sala kingango sala bana baningo lingite bandeko bayi na ndaku lokomisa bango binemi po bazova na ndaku na yo okomi ko maltraiter bango okomi ko bakle bango ba jeton ozonyo ko la bana batu lokola mobile ayana bana ne na libala yo lelo zonyo ko la bana mobile ayana bango na libala po yo bota bango te yaya misala nyoso ekoleka na jugement. Amen. Même bana mobile ayana bango na libala baza bana na yo boko la bango toyebite bien-aimé batengeli biso deuxième verset Ésaïe 66. Batengeli biso Ésaïe 66. 68 18. Ésaïe 68 18. Ésaïe chapitre 66 verset 18, j'ai lu au nom de Jésus. Amen. Je connais leurs œuvres Na yebi misala na bango et leurs pensées. pe na yebi makanti na bango. Les temps
est venu ngonga ebelemi de rassembler toutes les nations pona kosangisama bikolo nyonso pe mabota nyonso et toutes les langues. pe minoko nyonso Elles viendront bakoya et verront ma gloire. pe bakomona nkembo na nga. Amen. Nzamba pambola yo. Amen. Bible zoloba ngonga ekoki oyo kosangisa bikolo nyonso mabota nyonso. Ngonga ekoki oyo nzamba lola alinga futa batu na batu selo misana bango. Amen. Yesu azan nzamba ba mindele te. Yesu bien aimé na zoteyo na 12h lelo. Yaya azan nzamba mindele te. Yesu azan nzamba ya bikolo nyonso ba mwindu mindele o bikolo nyonso mabota nyonso. Yesu nda kela likola kela mabele. Et Yesu na zoteya yo albi ngonga koki yaya ngonga koki oyo nzamba lingi afuta mutu na mutu. Pazo lifuta na ye. Amen. Et balobi bakomona nkembo na ye bakomona gloire na ye yango mukolo bazo lapide Etienne Etienne bandi koganga amoni likolo efungwami amoni mobali moko avandi na kiti na ye moko baza mibale te baza misatu te Etienne amoni Yesu avandi na nkembo na ye. Bien aimé, l'ifelo ezali certainement l'ifelo ezali réalité. Et comme moment on nzambe alinga futa mutu na mutu selo misala na ye misala ni osalaka yako ina bana batu lokolo oza locataire ozo liabi ozo mombongo obando ina kolo lupango komi ndoki okomi ko maltraiter kolo lupango kolo pona biso ndoki kolo pona biso mutumabe yo kanga ka bandoki na prophétie na yo kanga ka bandoki na kati église. Bien aimé, bongo la motema changer histoire changer vie na yo banda ko kota mwana nzambe Yesu kozonga bientôt okuta yo wapi Yesu kozonga Bible lobi et comme moment o nzambe alinga futa mutu na misala na ye yaya toyebi ngonga te bi mukolote Bible lobi akoya lokola moyibi atikala jamais kolaka ke na koya koyiba moyibi atikala jamais kolaka ke nga le 15 na oyiba yo yaya ozo kanga bien aimé soki Yesu elelo bien aimé est-ce que okota lola est-ce que vous êtes convaincu kozonga Yesu yo okota lola est-ce que vous êtes convaincu ce qui est sur elelo yo penza okota lola okasa to kosamble okena l'église dis qu'on veut pas et ça normal les malades mais est-ce que yo moko za conscient ou consciente est-ce que ce qui est sur azongi lelo bien aimé question ngeza simple okota lola to comme na terre souka bien aimé to comme la temps de la fin oh yo senga batu no so ba mibongisa soki mutaloni nguba mukie abuka pe mukie lelo nazo rappeler yo zwa décision ya koyamba Yesu na kati ya vie na yo zwa décision ya koyamba Yesu likola bo moyi na yo kotela muninga kisite akufa po otikala na poste atotikala na poste wana otikala éternellement te ozuluka liwa muninga lelo akufa po otikala na poste zo musala na ye est-ce que otikala éternellement mbongo ya mabozole sabana na yo lobi bana wana ba kofuta ba pokase lobi bana na ba osibi ba conséquences. Le besoin qu'on a bandoki batata moi si banoko mais tata na bino mbonga banda kolesela bino ezaka mbonga muyibi lelo banoko bakoma miyibi bakoma bandoki onoko na biso na libandi onoko na biso na sukebele wana yene kazandoki yaya est-ce que tata na bino muyibi azaka ko sala mbonga za kolesela bizaka mbonga muyibi Jérémie zolobi mbongo nyonso bozolia biloko nyonso me bozolia bokoyeba ko futa yango Jérémie zoloba yango et misala nyonso sala lelo o futa Bible bina mukane Ecclésiaste batata balien gassé mais biso bana net comme ko suivi ba conséquences na bango. Bien aimé, répands-toi, rachetez le temps car ils sont mauvais. Somme temps pour mikolo za malamu te. Et comme ita o nzambe alinga jije mukili et comme ita o nzambe alinga sambisa mutu. Batangele biso verset Jean chapitre 3. Oui, Jean 3 le verset 19. Le verset 19. Je lis au nom de Jésus. Amen. Jean 3 19. Et ce jugement, c'est que la lumière étant venue dans le monde, les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière, parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Bien aimé, Bible zoloba pole eye na mokili mais batu balingi pole te batu balingi molili po misala na bango ezalaki malamu te. Ole batu ba préférer lumière batu zolinga mo molili bien aimé. Oh pole bazolobela ezabongo Yesu Masia oyo aye kosikola oyo aye kokangola oyo aye kopesa bo moyi. Lobi ko bien aimé ezana kombo ya Yesu Masia.
papa mama ozolandanga yaya ozolandanga lobiko ezana komba Yesu na yeko sakoela yote na yeko sakoela yote mais prophétie na yelio prophétie par l'excellence eza bongo ko bongo la motema na yo eza ko fanda na kati molowa na nzambe eza ko changer vie na yo bien aimé changer le lenge na bible zo ba mukanda ya Ezekiel ngai nzambe na lingi te bokufa na mabe na bino mais ngai nzambe na lingi bongo la mitema na bino bozonga na présence nanga na koyamba bino tata koyamba yo bien aimé Zamba koyamba yo lolenge na yo eza yango te lolenge na yo bien-aimé eza yango te yeso kozonga elateli na yo za malamu te talela teli na yo sous-vêtement netkeli libanda oh sous-vêtement ezaka pona mobile na chambre ezaka pona mwasi na chambre mais yo sous-vêtement na batu nyoso bayebi yango ki ozaka na sous-vêtement moko ya grise ozaka na sous-vêtement moko ya noir bayebi yango habillement eza malamu te et bato zo séduire lelo bato zo séduire lelo lobby au rendre compte misala nyoso sala yaya et komita o nzambe alinga futa mutu na mutu et komita o misala ya mutu na mutu azu la récompense na yango bien aimé yo récompense na musala nini récompense na yo eza na musala nini banda ko tel etamboli na yo lelo komika ka soki mutu azi problème a condamner famille côté ya botata côté ya bo maman et vie ozomela ya masanga vie ozomene ya hypocrisie. Bongo la motema na yo bien-aimé misala na yo nzamba ko futo par rapport à misala na yo nzamba ko futo par rapport ya misala na yo lelo eza mukolozo okanga lelo eza mukolozo okanga bien-aimé zwa décision ya koyamba Yesu zwa décision ya kobongola motema na yo zwa décision ya koyamba Yesu lobiko eza na koma mususte mutu akufela biso za kimangu te nazo biso za kimangu te mutu akufela biso komo na Yesu Masia amen mutu akufela biso eza Yesu mwana na Nzambe yenda kufela biso changer lolenge na yo changer marche na yo changer vie na yo vie ozomeneze yango te batengele biso verset batengele rapidement Romains oui Romains 3 versets Romains 12 13 ou 12 Romains 13 12 ok je lis au nom de Jésus amen la nuit est avancée butu epusani les jours approchent mikolo ezobelema dépouillons-nous donc des œuvres de ténèbres tolongola misala ya satana yoka bilobi butu ezopusana mikolo ezokende tolongola misala ya satana yaya mikolo ezokende age ezopusana yaya liwela kakate kozonga Yesu pe ebelemi okosuka wapi tolongola misala ya satana bien-aimé kindoki ozanango muyibe ozanango escroquerie ozanango misala nyonso oselese bisa nzambe te lelo komitan oyo bakolongola yango tanga mama et revêtons les armes de la lumière boyeba kolata bibundeli na molimo kola pambolo mama nanga amen yaya tolongola misala ya satana kotonga longola eza misala ya satana koyiba longola eza misala ya satana kindumba longola eza misala ya satana kotambola
bina bilamba sexy eza misala ya satana kolata ba mini kolata ba kola eza misala ya satana kotonga bien aimé ekoti na bana mibali bakomi kotonga eza misala ya satana longola misala ya satana bien aimé luka yesu kota na kata vina yo yamba yesu na kata wa moina yo to de prier to longola misala et comme moment o yesu azoya pona koyeba ko juger et comme moment o yesu azoya pona koyeba ko sambisa akokuta yo wapi yesu okuta yo wapi bien aimé yesu azozonga bien aimé lobi ko zana komo espacia bible bina mukanda ya Jean oya kondima na komo na kobika mais okondima ita kobika te yesu azozonga longola misala nyoso ya satana longola misala nyoso ya kindoki longola misala nyoso ya kotonga longola misala nyoso ya koyina longola misala nyoso ya satana dépouillons-nous bien aimé longola misala nyoso ngonga zobelema yesu okuta yo wapi comment na motebelemi a okuta bien aimé Jésus revient bientôt a okuta batenga biso Néhémie Naoum chapitre 3 les versets 5. OK. J'ai lu au nom de Jésus. Amen. Voici j'en vais à toi. Nazoye paina yo tala nazoye paina des armées elobi yawe na mapinga yoka bible zoloba nazoye paina yo tala nazoye paina yo elobi yawe na mapinga awa mutazolo beza mutute zambe nazoloba nazoye paina yo tanga je relèverai tes pans jusque sur ton visage nakolongola bilamba na yo tina elongi nako nzamba zoloba polele bien aimé akolongola bilamba na yo tina elongi. Je montrerai ta nudité aux nations et ta honte au royaume. Amen. Bible soloba yesu lobi azozonga elobi yawe na mapinga awe lobi mutute soko baki mutu bakoye kokakola mais awe lobi yesu masia azoya akolongola bilamba na yo bien aimé soki balongola bilamba na miso batu okotel su batute et balobi bakolongola bilamba na yo tine longi okotika bolumbu nidité na yo kozala publier na batu nyonso et puis soni na yo ekozala bongo na ba nation yaya yesu ozonga akuta yo wapi na misala kindoki na misala kindumba na zo biso ke yesu kolongola bilamba na yo na be ozo sala bien aimé pas tout nous va comprendre que yo ozaki no kosambela te ozaki lukuta ozaki hypocrite lelo so dondo olobi yo obonga okoka menga na zo biso ke nzamba ko dénigrer yo bolumbu na yo na mwana mukena mukolo akomona bolumbu na yo akolongola bilamba na yo nzoka bilamba ndebo maganidité ya mutu mais nzamba lobi akolongola bilamba na yo et bien aimé osuka wapi tangu yesu akozonga akuta yo wapi puisque yesu azoya bientôt Jésus revient bientôt bien aimé Jésus revient bientôt akuta yo wapi abia kolongola bilamba na yo akotika yo bolumbu bien aimé sonya ndenge nini oyo kamukolo wana et comme moment ozo décision oyamba yesu et comme moment bien aimé o changer le lenge na yo et comme moment bien aimé o bongola motema o longa na misala ya satana o longola na misala ya satana o zonge pa na nzambe ya lobi buto ezo pusana mikolo ezo pusana tolata bibundela molimo tolata bibundela molimo bien aimé changer le lenge bien aimé naza en direct numéro na biso zole kanase eza bongo prophète longa ya ACPC Assemblée chrétienne la puissance de la croix ce qui est sozongi te dokuta na jeudi maman apesa o eza bongo ba programme ce qui nzamba zongi te beneme tokutene jeudi zambe apambola biso. Merci beaucoup papa nzamba lola pambola yo na message kitoko memeli biso na midi alelo nanga tonga to pesa programme na biso je crois ezoleka na se wana ba programme na biso nyonso to sambela chaque jour na donc tous en a reporté à part mardi na pourquoi de tout sambela rateza qu'il taba maman sotal na se Olanda ba programme na biso ezoleka vraiment na se wana avec beaucoup d'exactitude beaucoup de précision naza reconnaissant et pas na nzambe wasali biso ngolu tokutana lisusu na midi na pesi libota momba ACPC mbote zambalola apambola bango na pesi évêque Kazadi Boaluse esi Kazali mbote wanaza papa ya mobile nanga na pesi mbote nzambalola pambola ye na pesi famille nyonso wa nzambi eska bazolanda biso na ndaku nzambalola a pambola bango ainsi que belle famille nanga nyonso et na famille nanga nzambalola a pambola biso je crois soza na posa prophétie za na TVT ndenge katolobaka prophétie yaka na église papa zoyamba chaque mardi tu as une prophétie de 9h à 13h chaque
samedi toza de 9h à 13h service prophétique ezawana kanyo soza nango yaka ozala décité na ye selongo nzamba osala biso ngolu tika nzamba lola apambola biso nyonso Nzambe apambola biso nzamba mona na pesi papa nanga molimo ebeka za dibolose Zakari mote sikazali papa oyo na uti na berso na ye papa oyo alakisinga makamna nzambe papa oyo abotinga na molimo pe na pesi papa nanga abotinga mabunda esdo mote kote azali nzambe apambola papa pe libota mobimba ACPC nzambe apambola na pesi bana nyonso bazo soutenir musala oyo mbote nzambe vraiment apambola bino oyo bazo soutenir na prière pe oyo bazo soutenir na moyen financier na bino tika nzambe ayeba kopambola soki yeso azongite to kutani jeudi ya la semaine prochaine lobby vendredi za bongo rediffusion na 17h30 à 18h juste eza rediffusion ekozamala makasi benga nzambe apambola nzambe amona bino mukolo malamu. Merci beaucoup. Baba